lai mama botanga ono lobako e apina sincère moto baby théâtre e apia de la yem ta baby théâtre parce que tant yo na système so ki tant yo na système o futa batu 100 euros o piara batu ba mbongo omi lingisa na makasi yaya oyebi ke kongola za facile a manipuler na mbongo kongola so pese 100 euros 50 euros kinda na yi parce que kongola moto nzala kongole na vie ya kongo pese moto 100 euros aokete aokende mais na yi ko influencer bana mibali nyoso bana basi bazuma na nyoso ti ba finga sila pour ba 100 euros bravo a noko noko fashe kalombo alo barango ya zaka akutana na matanga mobo ebela zaki wana mamsa zaki wana mamsa oye psa bamba ko tika ye bana mibala na bakimi pembe na ya no fashe kalombo eto ke tikete parce que bela zana taka ewe taka mwasa mwasa yko bima omoni mbongo aboyo ke tika sila parce que wabanga bela wapia sa aosilika esa yro eza lisute likolo mbongo bandeko na biso likolo mbongo abela bandeko na biso bateki kibomoto bateki kibondeko na bango bateki kibondeko na bango na moni konde top mutaloba kike na tango akala peto ande ko bebana mais ya lokwa lelo te parce que réseaux sociaux yé parce que lelo ba komi ko défendre bino mais la pas comme quoi que l'engi va défendre et n'attend pas que l'amutando défendre bino te totali bino que son bi cd totali bino na cd to ebi bino na cd na souka ya théâtre bando pia la numéro na to bino na numéro na bino soto na cadeau to tinde li bino mais tant wali lo réseaux sociaux bimi biso pe ba jale lo to vandi na YouTube fali bo tika ta ki jale lo biso nde to sala ka mais bino ba comédie beaucoup mo sala ba jale lo bandi kona bino lelo tango YouTube e bepsi bino parce que bino mo bolingi ki jalelo matala na bela lingi bakumi sa ye abengsa bat na biro leka na biro apesi o 100 euros po obunga moto abengsa manike manika lo bango na gangela bela bengi sanga ba bengi saka batu nyoso tango mamoli fa ndo pie mbongo lelo po mamoli fa boxi ya mwa komo kima batu tango mamoli fa zaki na ya bande ku kaba mbongo an des autres ba 100 euros 100 euros ko bande ko na biso théâtre ba koma ko landa mbongo ya bela azo 100 euros afinga o sila kabate ba otala ko sila yo ka sila kabarate bangone so sur le gars mo ko ma sila kabara na ete mabo makasi ba otala bela bela so ina système ke ako sila kabambo pamba pamba te ngas ko no ina système ko fungula maboko na saka na sko na mbongo ya mamo live pona pesa bango ba popolela nga sila ba kumisa nga bela lingi ba kumisa ye ya muto muto na bomo iso lingi honneur honneur za nzambe nzamba a jaloux hein akabola succès na ina muto te nzambe so amoni agence Peignel Chekeira France vers la RDC service de fret maritime là où il y a la confiance la sécurité la sérieuxité et l'honnêteté appelez contactez et vous ne serez jamais déçu. Shalom, shalom, balingami, sikam bozwami na France mobimba. Sango ya kito kope ya sengo to yeli bino, agence na bino Chekeira Peignel, Peignel Chekeira agence oyo ya mosali na Nzambe. Mama na biso Nadege Kitoko la réserve de l'éternel agence Oyo et Tinda Kabiloko na Afrique agence ya fret maritime Ndeko Yaka contactez agence Oyo kozala desute Tinda Biloko nyoso zana besoin ko Tinda frigo congélateur télévision voiture, au jeep, au nios, ma moteur à voiture, nios, au nigotinda. Ceux qui posent à la cana, na orpheline, na kinsasa, aux akana ONG, aux akana fondation, aux akana charité, ndeko, adresse ya kitoko yango, ou kozala jamais déçu. Et pas na bango,
ata sardine bunga kate. Kaka ndengo chaki biloko, ndenge kokomela, tala kaka mosali ya nzambe. Agence a moto a banga ka moi si a banga ka nzambe. Parce que bato nyoso ba sambe la ka me bato ba banga ka nzambe ndi bango ndi. Bata kukupiri na bango. Ndi kubenga. Toza na 3 dates. Dates. Toza na 3 dates. Ou isa retenu le 20 juillet 2023. Yoka malamu ndi ko le 20 juillet 2023. Le 25 octobre 2023. Na le 20 février 2024. Yaka na biloko na yo. Okozala jamais déçu. Bandi kopenye shekeira ezape magasin. Magasin oyo isa izo te kabiloko nyo sondeko. Eloko nyo sotoko zala nango benzo pou lanko sombe la papa na yo, mama na yo. Bande kuna obaza na Kinshasa. Ndeko partout esi kozali na monde entier. Oza na besoin ya kosela ba parents na yo provision. Parce que mbongo tindaka na place ba somba biloko kolia. Er msoso ba jeune fille ba detona ango ba somba ba kabilo na bango ba somba ba biloko na bango ba mika. Assurer santé ya mama na yo. Na che ki ira penye o kozala desute. Yo fouti kaka mbongo na France. Kuna bake ko tiki le biloko nyonso o yo ko linga. Nyonso izali. Nyonso na zo ibisa bino. Kontakte che ki ira o kozala desute. Benga mama na dej model o ko yamba mila. Akei o yo kozwa. Yo moko omona ki na zana dresa malamu. Na bengi isika ya malamu. Okozala jamais dessus. Nyonso isaba soso, ba sardine, ba semoule. Tout vivre frais, sorte vivre frais. Nyonso isali. Ba mbisi okoka, ba makayabu. Nyonso ba savon, ba sucre, ba milk. Benga na numéro is affiché na écran na yondeko. Agence. Pe magasin Peniel Chikeira assurance sécurité honnêteté gentillesse sérieuxité ba qualité nyoso to kitoko okokute pa mama na biso la réserve de l'éternel zambe apambola biso nyoso Yves Pan, ndeko na nga mwana liboso, ah ma chérie, mon bébé de cœur. Mwana Yves Pan na liboso tanga bota mangam na selelet na poto na tinda. Eh me Yves baluke langa. Bino tu nyonso nzamba limbisa. Yves Pan, hein? O baluke la bo enini yo osala ba miso. So ayambi bato kaka. Est-ce que vous avez un ami qui a passé bien s'il te dit la kuna? Eh, Yves, bango ba finga bo mona te, taba finga si la soso. Yves loba te, Yves jamo yamba moutou moko boye. Osa le miso pour si la. Yo sa la ka pona famille boma. Tango ba finga ka mwana na moutou ki tanga finga si la o te, so o soso, soso, soso. Jamais o lobe la ke ben sil ti pe asile ou ta pa kuna pa la bango. Ba deme da le noa mama kangourou ba osa ba live. Yves loba te. Yves ya kaka ka ben si te bimila kako ta ba ta si la. Hey, Yves. Yves. Depuis de me ziro yo ya Yves pan eleki. Non, fondo pas moi, non, liboso, la ma chérie de cœur. Zéla. Permis la vocation, soit. C'est plus que mon quotidien.
Ya gabi bravo lo bi bien. Na pe abiso matière. Ya gabi lo ba pande bi. Eh ya gabi mikola komo lo ba kitoko. Eh langage ivi pa ne laksaka ne famille boma ya ya. Ivi to kabona kapona koma na abakuku yo koma famille boma. Pote na bino somo ateke bo finga pe sila. Bo kombo asose bimeli wa na famille boma te. Ah ivi wa pe ama be. Bon, ya gabelo biye na solana mi dana e c'était ba ka ba baza ba ba boma ba, boma ba voix sona ba tsake uta wa pe pa bino mo ba ta ba comedy mbotsi ndela biso boma so ma lelo fi ka gabiye ne lebi na mo yete si ka so solo ba ni ata ngana ndi sikomo tu ka tsena wa si ka tuma ka so na sima tsema ndi ni on sala ti ba ndi sikomo ka ba bana ya gabiel mukolo za te na tik internet. Eh, hey, hey, Moko, ah, quel lengi Moko. Gabriel Mukolo Zalate. Namone mutu bona commentaire so côté ni noba. Eh, Moko ya Gabriel okufa ndi dans tikana YouTube. Abino ya su YouTube te. Eh, hey, azane le lengi Moko. Oko seko sa nuete. Na ota emisyon na ota nyon soka awa. Soto sisi oto ota na oa se siko. Epo mida, sulo nan de kongi se. Eswa kongi ka bonan mouti. To bonan mouti. Ya ben se ti oye joun ta mouti. Bonan mouti. Siko nan. Kali yo ti yaman na sulo nan se emisyon tengo tengo. Eswa mouti. Bonan mouti kongi la fina mida la fuka fwe swa. Ma komedye. Siko mouti. Je suis un peu plus de temps. Tali melangere na mai. Yo so bula mitima biboti ka ngala ese kimia. Bimo boti nde so a voice. Wa mitima ma beso bolingana e mebulinge bo yu kana bino no so boti so Sonia ya. Biso ko ba koni mama e moto yo kana to yo kusaba bali bone Sony banti. Banti ba kima rezo so so passe biso ba koni mama to kusaba on Sony to yo kana. Bakana ke to yo kana te meto yo kana yo kana na biso to ba moto. Bon so bino ba komede bo yo kana te bo box biso Sony pourquoi? Ngai Karini ese nene ya toyoka na potoksa baliboni Sony ba magaelo mama toyoka na toyoksa ba anti Sony ba anti basala tula mwizi ya zaza ebongo bino boko yoka na teke toksa ba mida na Sony ba sanga matiere parce que so bino boyoka ni biso nso to o ya linga sila au sala au defendre sila en bien mais sans afinga ba ninga na yi so ki ba moye pe ba popola pe ba ta famille bo pe ba popola so sila te parce que bi kimi ekoti ba ta sila pe ba popola so famille bo te pe bi kimi ekoti parce que bino bo oxi so Sony to ko mo sala be mission ya bien ku to ko mo sala no ba promotion to pa bi mi si film to sala promotion mais la bi mi si to sala bino no so ba promotion na ba sila. Parce que boyoka ni toyoka Sony mon ko toyoki mat internet 4 jours eh ya. Parce que boyoka na biso Sony na senga kango ba comedy boxa ngana ese Sony parce que bino bo visa ka ngana ese. Boyoka biso Sony ko ta famille boma. Boxa ba toka na ba de meda lino Sony. Tongo mo betola muki ka boy. Bella sila mama top Gabriel basali émission. Mama boy model tokima. Mama to kima wana ngamo na ibi sibino eh no kima nanga e no ka Sonia ya ba komedi ba yoka ni e kope kufi ya ya kope kufi na ngana ba deme na ba toka rawana eh me bino so boko yoka so Sonia te on to saka pe na bino to komo saka na to komo mno ko ba jouer na biso eh o yoka na biso to ka Sonia alo ya alo Sonia bonjour ya. Bonjour mamie. Bande bandoki ya mite mama bende ya Gabriela lobi on va ko yokana te. Eh. Ngana okima mama bayokani. Na okima no deux jours après na sambla. Na esko sambla deuxième jour so na sambla mama e ba komeli bosse no di. Na tempo to komeli oyo. Ata basali bonwe ko zala ngoka ta. Eh? Ko sali
hypocrisie, déjà ma mais maman, hypocrisie, au moins, Fanny, soki a moni ke ba star na biso ba yokani bango pe ba kota na bona rythme et ça ka bino ni ba maman de bon maîtriser ba fan le loso bo bi ke to yokana to kase no ba fan biso pe to moni ke ngo comme moté mama bi atako to popola to popola na biso et tout mais o mona ke muto ana zemi bo popola muto ana zemi to comme mona ke moté ba parce ngai na no to donc ari na zena zemi na ebi sa même angelica na bito tie non na c'est to zela bota pe to popoli parce que na maman na ebi pas so bota na yebi to mo sa na zemi nde pe me mataka. Vous comprenez? Si vous avez dit que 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 vous avez alors, on a mon équipe, comment qui m'a dit, et ça, et c'est au fond de mon équipe, et oyo, et babi bonio. Je joue mon souper, bisopé, tous en bas, point faible, bao, bao, comme ça, bisou, pour m'absorber ma tension. Alors, toi, écarté, c'est bango. Comment est-ce qu'on procède la bombe, mais mission montée ma bête au tikaki. Si, bah, surtout quand la soupe, vous épingez, on est en lettre, et qu'on s'abissou, soupe, tout bon, ça, bisou, bakima. Parce que biso tout le monde a fan on débat qui est à malin monté. Tout changé dans style avec mission. Tout changé par style dans avec mission. Tout comme par style moussouti. Dans les toits, au cannabis. Bino peut pas commander son bobby qui était au coup d'un an quelque part. Tout sur la tour bondissa. Comme ça, bano, il va au tic à la bombe sur tout bon. Si ce qui est bien pour bondissi, biso peut être calme. Parce que tout le monde a oh. Non, finga, non, pour voir toi, Pipouan. Non, finga, Gabriel, pourquoi? Non, yo finga sila pourquoi a fini de mutu nangati. Non, finga Gabriel pourquoi fini mutu nangati. Non, finga nani kuna ma, pourquoi fini de mutu nangati. Bana bango kimia. Toko mosala skoba analyse ya babiloko bango osala. C'est ça. Ba filmo bango osala biso to selon ba analyse. Échanger les missions et échanger tous les deux côtés et échanger. Parce que bango mo balin kota kimia te. Biso pe. Toki nango ka bongo ti. Ah. Des mères, elle est noire, kangourou, des midaka, moutalouka, makambo, parce qu'il y a un taïka boutou, boutou, nan. On a fait sa tâche pour dire aïe à Singhi le souffle des autres. Là, tu passes de la croix, le bâtiment demeurait dans les noms. Mon indé, mon zobi, ma église, boy. Tende, salala, Singhi le souffle, non, mon mita, non, non, non. Attends, y'a bon, la table, le risque qui bâtit, c'est pas trop, tiens, c'est un. Parce que déjà, pour le gars qui passe de la faute, la maman, comme tu bâtis, qui est juste mando qui Nicolas, donc ça sert à rien. Tu bâtis, ma zoki, maman, mida. Batou d'abba, zoki. Batou ba zoka, ni ma case. Voilà. Donc, on ne peut plus, on n'y m'a pas, n'a pas, n'a pas, non. Le lendemain, voilà. Et ben, n'est qu'à continuer, maman, mida, qui est l'eau. Attends, puis nous, mon coffre, moi, attends, babou, ma cafou, pour qu'il y en a assez. Non. Et puis moi, mais là, il n'y a pas raté que il vit pas dans la camotabé là. Il n'y a pas raté. Mais il n'y a pas raté. Il n'y a pas raté.
Kaina Mutuka boyete dans le pan bate mena linga kayete. Ezala ou asala ki ponikon ero asala ki bato a inter asala ki intervue na bato a groupe sima. Parce que ba ka bon balon son na bosa ni komone. Kaka si la gar nyon so tout ce qui m'a invité bato ba invité ka ni famille ni kota pour bas ba singa mams minduki na bango zaka. Yo yo barate. Merci Aya, merci. Merci maman. Ndeko na biso biso bayokani kimi ekota nango yaya ata bazokani o. Ko biso toyokana ba YouTube tozokana te. Tozokana pe ba pota ti. O. Biso pe na YouTube toyokana to. Tozokana pe ba pota tozokisi kotozokisi. Kimi ekota nango. Ata ba pota zoka omoni ba tuso bana ba pota. Soki ba zwi tan ya ko se pardonner sincère. Moto nyonso na mokila na e parfaite. Biso tuto abata masumu, tuto abata mabe. Ata moto blessé ondeni, me soka yo ebso yaya. Limbisanga. Soka bimisa ata mwa maya misu penza. Boloba ni ba nini. Ivet siyo nanana nani na Karine kuna balobane kuna chime manke. Basa yina rando. Karine azo, Ivet azo kisa motema Karine. Karine ipe azo kisi motema Ivet na retour nango. Malgré Yvette n'a pas d'aki. Mais, Bazaï n'a pas pota, Bambi Balé, mais, Bambane Kose Mankane. Alors, les jours où Bazoa, Taya Kose pardonné sincère. Yvette Alobani, tu m'es manqué. Bambane Kose Mankinga, malgré Zoki Sanga, mais tu m'es manqué. Opekuna, malgré Zoki Sanga, mais tu m'es manqué. Baling, comme sous Bazaba, on a Bolingo, Bazou, on a Bango, Maman Livi, Tiki Silla, Gade, Naninga, Okuna, Nabalo, Koso, Nabango, Bella Kabarasa, Omani Bella, Pelanga, Nolo, Bango, Yemte, ou Bébisa, réseaux sociaux, Ayo Bébisa, va comédien, Lai, Maman Botanga. On a Olo Bako, et Apina sincère, Moutoua Bébisi théâtre, et Apia Bella, Yemta Bébisi théâtre. Parce que tant que vous avez un système, ce qui, tant que vous avez un système, vous foutez 100 euros, vous piratez un bongo, vous milingez un makasi, vous avez un Congolais facile à manipuler un bongo. Les Congolais sont payés 100 euros, c'est un terroir qui est là, parce que les Congolais sont en zala. Les Congolais, la vie à Congo, c'est un terroir 100 euros, à Okende, à Okende. Mais là, il faut influencer les gens qui sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire pour 100 euros. Bravo à Noko Fache Kalombo. À l'Obarango, il y a Zaka. À Koutanara, il y a Mobo et Bela Zakiwana. Même ça, Zakiwana. Même ça, il y a des gens qui sont en train de se faire. Les gens qui sont en train de se faire Kalombo. Et donc, ils sont en train. Parce que. Belaza nataka etara moi 100 ko bima moni mbongo aboyo ke tika sila parce que ba nga belo pièce a osilika et 100 euros et za li souté likolo mbongo bande ko na biso likolo mbongo a bela bande ko na biso ba teki ki bo moto ba teki ki bonde ko na bango ba teki ki bonde ko na bango na moni onde top mutalo ba ki ke na tango akala pe tande ko bebana mais ya lo kwa lelo te. Parce que les réseaux sociaux sont. Parce que les gens ne peuvent défendre Bino. Mais ils ne peuvent pas défendre Bino. Ils ne peuvent pas défendre Bino. Ils ne peuvent défendre Bino. Totali Bino, ils sont cédés. Totali Bino, ils sont cédés. Totali Bino, ils sont cédés. Ils sont cédés. Théâtre, ils sont cédés. Ils sont cédés. Ils sont cédés. Ils sont Bino. Ils sont cédés. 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 Ils lelo tango YouTube bebisi bino parce que bino mo bolingi ki jalelo matalana bela lingi ba kumi sa ye abengsa bat na biro leka na biro apesi 100 euros po obunga moto abengsa manike manika lo ba ngona gangela bela bengi sanga ba bengi saka batu nyo so tango mamoli fa ndo pye mbongo lelo po mamoli fa boxi ya ngako mo kima batu tango mamoli fa zaki na ya bande ku kaba mbongo an des autres ba 100 euros ko bande ko na biso théâtre ba koma ko landa mbongo ya bela azo 100 euros afinga o sila kabate ba otala so sila yoka sila kabarate ba ngone so sulega na mwe koma sila kabarana ete mabo makasi ba otala bela bela so ina système ke akon sila kabambo pamba pamba te ngasko no ina système ko fungula maboko
na saka na skona mbongo wa mamo live pona pesa bangwa popolela nga sile ba kumisa nga bela lingi ba kumisa ye ya muto muto na bomo iso lingi honneur honneur ezayenza menzamba jaloux hein akabula sixe na ina muto te nzambe so amoni muto ya mokilo komo salo kwa okabula sixe na elevation na ye na yo ako elimine yo ngomso mwaka olali bola mukipiti nzamba kolongolo na mokilo parce nzamba jaloux lingo kabuloner ni na muto te nzamba lingaka biso leto glorifier ye eno muto moki nzamba sala biso te ke batba kumisa biso mais biso ndeto kumisa ye parce que yende maître ya